batata ba mama tango toko buka ka mobeko ya mokolo na yenga toyebaka lettre moko moko na bakombo na biso ko longaka na ko pesa exemple neti ngai mama Zola Simpi kombo na ngai Zola Simpi kasi soki na buki mokolo na yenga lettre ko banda ka ko longolela na suka I ebandi elongwe lere na buki mobeko mususu pe elongwe eko bandelaka na suka ti ilozo continue kaka kubuka mokolo na mibeko ya mokolo na yenga ti okoma na lettre Z kumbo na yo kozala lisusu te ata oleli pa papa papa nga na zaye kosalela yo kombo na ezali te ba mibeko oyo tokobukaka yango nde mutu kozangisa biso likolo batata ba mama l'air kaka parti sociale ekobanda uwenza gambela nsima mosusu mpenza aza na kati ya ndanga nzambe azoganga mpenza mpona obenga moninga kingande otali na za wapi kasi l'air tolongwe na bandako na biso tolobi toye na ndako ya nzambe toye kokutana na tata nzambe tokomielaka na position nini mokolo na yenga nga nde na ye basala misala na bona osala te nga nde na ye oyo akomeka koyeba tata mama kasi lettre moko na kombo na ezolongwa te tata na biso na faki ateyaki biso alobi eloko ya moke lisumu ya moke leyo olobi yango omoni oyo yango lisumu te kasi na miso ya nzambe tomonaki libota ya israele ekotaki bowumbu na ntina ya ndeke mpo kaka koko na biso abraham akataki te batata bamama tosala très attention ntango yo ozomona te likambo ezali moke kasi epai ya tata nzambe azali kotula yango ndenge nini Yeah.
Yani peta, lungisa mao.
Mbango Kiangani, Yani Mwana Velela. Yani Taka Wayatika Salukiani, Yani Peta Lungisa Mahonsono. Yani Taka Wayatika Salukiani, Yani Peta Lungisa Mahonsono.
Na kombwa tata ya mwana pe tata mulimo santo ngonga na biso ekoki pona toyoka bilei na biso mulimo oyo toyeli na mokolo na lelo na o na baye bayaki na retard totanga kiliboso nzembo ya bayuda psaume 122 totwaki kaka verse moko tolekaki na mibeko ndenge ezali bomesano tozwaki mibeko na biso na Exode 20, 1 à 17. Sikoyo tokotanga mikanda mibale. Mikanda na biso mibale, tokotanga, tokozala na référence, kasi ba référence, na kopesa yango, na kati ya mateya, comme ça, tokotanga yango, soki ton ezali te, et kozala devoir à domicile. Mokana na biso ali boso tokotanga na nombre 15. Nombre 15. Toko doit verset 32-36. Nombre 15 verset 32 toko suki sana verset 36. Toko leka na mukanda ya Matayi, mukanda ya Matthieu. Matthieu 21 Toko djwande la ya 12 tina 13. Na bandeli, toko djwa Matthieu 21, 12 tina 13. Na lingaki kotanga kaka na mukanda moko ya lingala kasi na moni bana na biso ba izana ba bible te. Ba tata ba mama tope saka bana ba bible. Eza très important. Tant ou sou ngale na zo tanga na sauté phrase. Kasi yo za na Bible na yo okotanga yango malamu. Ba Bible ezali nango ya 1 euro pe ezali. Ya 2 euro, ya 5 euro, tili kolo. En tout cas, bana na biso tozala na bitida komemaka mukanda ya Nzambe tango tozo koya na kati na ndako na Nzambe. Tokotanga na nombre 15 etango lezali boye. Na kombwa tata mwana pe tata mulimo santo tobondela. Na kombwa tata ya mwana pe tata mulimo santo. Tata Nzambe kolo Yesu, papa Simo Kimbangu Kiangani, Nzambe mulimo santo. Mama Mwilu, Marie Kia Wanganzitani, mama Molobela Tango Nyosu. Papa, nini na loba, nini na singa. Yaya mbona singbo limbisi. Nga inani na matana ngwende na yopona lesa banana yo. Oyo batondi bilembo ya ndenge na ndenge papa na mikuki te. Na singi olimbisa nanu ngai. Otelema na makolo na ngai, oloba na monoko na nga papa. Po ete na ngai moko na kuki te. Nzambe na nga na tango yo itilize ngai na zala kaka simple instrument. Oya papa yo moko, ote ya bana na yo. Na ngai na bango to yo kato bomba. Pweto salela ya ngondelo biko na biso. Kimia to singi na banzoto na milimu na biso. Na kumbwa tata mwana pe tata mulimo santo. Amen. Na kumbwa tata ya mwana pe tata mulimo santo. Ndenge to tangaki. Ler to kotaki to yembi. Apre to yako tanga mokana na Nzambe. Mokana na Nzambe totangaki na nzembo ya bayuda. Na psaume tozwaki psaume 122. Na psaume 122, lere totangi yango totangi kaka nzembo moko. Verse moko, pardon. Verse wane lobi na biso nini. Na zalaka na esengo tango balobi na ngayi. To kende na tempelo ya Yahweh. Je suis dans la joie quand on me dit allons dans la maison de l'Éternel. Batata ba mama. To yebibiso banso banzembo wana. Bana Israel mutu bayembaki yango tango bazalaki kobima na bowumbu na Egypte.
Nzela nzela bazalaki ko yemba pona ko kumisa nzambe na monene na ye wa salela ki bango. To yebi banzembo ezali 150. David akomaki, Asafa akomaki, Kola akomaki, biso banso to yebi. To yebi peri ke banzembo mosusu ba mama mutu bakomaki yango. Kasi tendeti batanga kaba mama te na tango wana nyoso bapesa kiyango na David lelo oto utuko yemba nzembo ya David 122 David muta yemba kiyango iya lobi nini na kozala kana esengo tango balobi na ngai to kende na tempelo ya Yahweh. Na kozala kana esengo tango balobi na ngato kende na tempelo ya Yahweh. Pona nini David akozala kana esengo soki balobi bayebi seto kende na tempelo ya Yahweh. Po ayebi ke ler azoko kende na tempelo ya Yahweh azali kokende kokutana na tata Nzambe. Azala kana esengo pona nini lera koya aye kokuta na tata Nzambe pote akei na ndaku ya Nzambe lelo biso batata ba mama biso banso malili kasi muta kipe malili azate eh? Na ba triko na biso na ba chaussettes mingi pe mona ba chaussettes mi bale aye pona nini aye kati na ndako ya Nzambe kati na ndako ya Nzambe oye kokutana na nani oye kokutana na tata Nzambe esengo David azalaka nango biso pe lokola il faut ozala nango tango tiki ndako na yo oye kokutana na tata Nzambe batata ba mama moko na moko nde tofandi amituna na sa motema na ye na position nini oyo tiki ndako na malili oyo na position nini oyo kokutana na tata Nzambe na ba decision nini oyo zwaki na ndako na yo lelo ndenge nazo kende na ndako ya tata Nzambe Aboye banga poto yeko kutana mutu te toye kokutana na tata Nzambe na mukona lelo kati na ndaku naye kasi yolo longwa kina ndaku nayo decision nini oyo twaki lelo oya komeka auyoka nana uyoka tata Nzambe oye na ndaku mutu te oye kati na ndaku naye decision nini oyo twaki Tant que nous avons dit que ba oyo pe ba ye po ba kutana na bato ba kokutana bazali David na ye ba kinzi mpona lobi na kozalaka na esengo akozalaka
kalisiko kwa yibake ina ndako ya tatanzame. Ndako ya tatanzame, eza kakake sengo, na esengo. Na kati ya ndako ya tatanzame, eza kakaka esengo, na esengo. Kasi boni biso lelo, lea tozo ya kati ya ndako na ye. Bako mponte mati niso zaliko utuwa. Kati ya ndako na zame, ufani, na portable. Le motea, zotea, yu na portable. Ozo tala suri ba nini batilenga, mesaje ni batilenga. Kasi uposa niki, na zana kati ya ndako na zame. Tango ufani kati ya ndako na zame, na mninga yu zane pebe. Uposa ni batata mama. Que vous avez dit à la nani. Tant vous en avez dit à la bande, vous avez dit à la bande, vous avez dit à la bande. Au postani, la yo, la yako salani, au postani. Kasi, tu y es pas, kati na ndako ya nzambe, tu y as beaucoup de la nata danzambe. Si la nani, tu y as beaucoup de la nata danzambe. Pona tozwa bilei oyo ya molimo bilei oyo ya molimo oto kuyela ka mokolo na yena nyoso ya ngombe lopiko na biso tokoyela kati na ndapa nzambe pona totala na bilongi te batata ba mama toyaka kozwaka bilei ya molimo tokoyaka kozwaka mipamboli tokoyaka kozwaka nyoso ya malamu yenza mako kongisila kabiso na moko na yelo oyu tokotambola na mboso mobimba oyo ezali koya tina koyela kakati na ndako ya nzambe batata mpona kochama kelele te tokokomisaka ndako na ye moete te toyeba kelele te toyebi na kala na moloba iswa wana iswa ke papa kulutu alobaka ya ngota mazalani koya ai moni na kata ndako nzambe ma makelele na kanisi na mikorele kati papa pastor auta koloba ngo papa kulutu alobaka bo sabela na mabengo na tina ba makelele oyo toyebi yango ebo mo biso lea tozo ya nous avons continué à marquer les wana, nous avons tata la kakabiso. Tout wana, tout tika ou maka, marquer les autres, nous tiens la place dans la boule en zame. Quand il y a un nabo en zame, nous avons beaucoup de rien maka. N'aimerait que tout la table parole n'a pas parlé, nous sommes en zambi. Qui est ce qui est là? Inzo, inzo en zambi. N'a dit Congo wana. Malubi, donc, la carte de la dame, ça peut être la carte de la Cosco, et c'est bon. N'a pas eu ma carte. Pour tout y avoir un peu de coups, ça y est. N'a pas eu mieux sur le salaire de la carte sur la madame. Pendant ma maman, n'a eu qu'une deuxième tour à viager, de qui vous pouvez pas. Tout y a, pour tout soit ouvert mon limo, pour te mouler mon abisso, tout au haut de ma tata. Ma maman, tout au haut de. Nous avons fait la remercie. A tous les salariés à mon nid. A tous les artistes à mon dernier. Nous avons fait la remercie. Et mon colo est à souka. Nous avons fait pour la main. Parce que mon livre est à l'issue. Bidei, oh, mon livre, oh, et mon livre, oh, et mon livre, mon colo est là. Il y a mon nid. Il y a mon nid, ma tata, ma maman. Tout ça, la tension, l'air, tout ça, le bon yak. Tous les deux, tout le monde est bien. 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 Tout le dans
Toka ni sa yango ezali mokolo na ye
oyo ye akemaka batata ba mama tauna zoko kongisa mateya na fani na alobi azababu yongo mokolo oyo ezali mokolo oyo totokumisaka nzambe ndenge papa auti kosenga na libonde eza mokolo mosusu te mokolo kaka kozongisela ye matondo kozongisela ye merci mokolo oyo ntango nazali kokongisa mateya na fani ngabi nzambe azali bolingo nzambe apemaki mokolo ya yinga toyebi owana ndenge nakutaki koloba devoir adomesina biso so tolobi totanga eza molai tokoke kotanga na genèse 1 tobandi kaka kotanga nebandeli pai nyonso kokende kosukasuka na yo na genèse 1 tobalobi nini mokolo ya liboso nzambe asalaki boye mokolo ya mibale nzambe asalaki boye mokolo ya misato nzambe asalaki boye mokolo ya mine nzambe asalaki boye mokolo ya mitano nzambe asalaki boye kasi mokolo ya sambo asali ngai moto tala bolingo ya nzambe alobi mokolo ya sambo asali moto mpona nini asalaki ngai mokolo ya sambo akokaki iye azali nzambe moto atindaka ye te akokolaka mpe mokolo ya liboso asali ngai moto kasi ye alobi te moto ngai nasali molingo ya nzambe mokolo ya liboso abongisi ya mibale abongisi biloko nyonso asali moyi akakoli mputu ekomi totanga na genèse wana malamu mpona nini alingi biso molingo ya nzambe kati na bana na bato kati na biso alobi ntango akosala ngai mokolo ya poso nde nakotelema nakokuta nyonso zabongisaki nzambe abongiseli biso nyonso batata bamama bongo biso bana na ye nini oyo toza kozongisela ye na ngonga oyo merci nini tozali kozongisela ye ndenge balobi na biso mokolo na yenga tosombaka te mokolo na yenga tolambaka te mokolo na yenga tozalaka na bareunio ya famille te mokolo na yenga topesa mo mobimba pai na ye mokolo na yenga soko ye mokolo na yenga ifo kosilisaka ndana nzambe ntina suka ntina amen mokolo na yenga koshofe te po biso lelo tokomi te tozoshofe kaka mikro po moto wana topelisi moto te toshofe ya mikroa bongo moto wana ewuti wa biso kopelisi te ye alobi mokolo na yenga tosomba te soki totali bien na exode 20 kaka oyo totali na verse 8 oyo totali elobi na biso nini kanisa mokolo na saba mpe ekulisa yango okosalaka misala na yo nyonso mikolo motoba kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya saba ya yawe nzambe na yo na mokolo wana okosala mosala ata moko te batata bamama ngai te mama bebe motu nalobi yango ekomami na mokanda ya nzambe na mokolo wana okosala mosala ata moko te ezala yo mwana na yo ya mobali mwana na yo ya mwasi mowumbu na yo ya mobali mwasi mowumbu na yo bibwele na yo to mopaya oyo azali kati na bikumba na yo balobi na biso yango bie balobi ezala mopaya oyo ayeka na ndako na yo akosala mosala moko te mokolo na yenga batata bamama abakisi meme bibwele na yo
Ne me la route pour le bas tout à l'heure, ça c'est répété. Aïe!
Nzambe alingi biso mingi. Afasala ngai na yo, asali biloko nyonso, pona nini ndenga na kuya, nazala malamu kati na mokili oyo. Bongo lelo, tolobi nini batata wa mama. Tolobi nini na tina ya mibeko. Tokotosa na mokolo ya ondenge nini. Tokokuta na banda kuna biso na posisyon nini. Moto na moto, amituna na kati ya mutima na ye. Tokeye na mokanda na biso oyo totangaki. Na nombre. Oyo totangaki ezali kaka kotosa kaka mokolo na saba. Ya wana lobaki te na biso lelo ezali le respect kotosi ya mokolo na yenga. Kuna tomoni nini ezali lisolo ya moto oyo akendeki kobuka bakoni mokolo na yenga. Moto oyo akendeki kobuka bakoni mokolo na yenga. Batata ba mama, nakopesa kamwa lisolo moko elekaka na Brazzaville nayokaki. Na Congo Brazzaville kuna na plateau ya 15 ans, mama moko azalaki koya na bakoko na ye. Tango azali koya na bakoko na ye, soki ndako ya Nzambe esili bakoko, boyebi kaka bino bakapusa bakoko bazolela. Bazolela, mama wana azali kosala nini. Soki babimi na bazambi na bazambi, banda neti bakoko bazolela, ake asombeli bango bino mabeya. Yenga nyonso asalaka kaka bongo. Biso moto oyebi banda asolisaka ye mpeke, soki nasali boye. Mama osala boye, koko osala boye, mwana wa bana wale ekomaki apetiti. Soki kaka ndako Nzambe esili, balelemi koko bayebi koko akosomba lipaka, bayebi koko akosomba mikate. Kasi mama wana mokolo moko andali na kutu ba mama ba tata, azokolota papa mfumu alongo, aliye na kuku ya bomoi, abandi kobenga bato. Abandi kobenga bakombo ya bato. Abandi kobenga bakombo ya bato. Ti papa fumalongo asilisi. Mama wana yoki kombo na yete. Mama wana sali ndeni. Ayende yake kukulela na makolo ya papa fumami. Papa. Na yoki kombo na yete. Papa. Oyoki kombo na yete. Oyoki kombo na yote. Yo mokolo na yenga osombaka. Mama wana lobite papa ngai te bakoko. Papa lobite. Kombo na yo se ekufa na mokanda bomoi. Mama wana lamuka ndoto vision. Biso nyonso toyebi soki likambo bongo eyeli yo, tosimbaka nzela nkamba Yelusalemi. Mama wana keyi nkamba Yelusalemi. Akomi kuna akikokuta na papa Mbenza makamone lekaka na 1999 na plateau de 15 ans. Mama wana komi na Mbanza akikuta na papa Mfumwa lo Mbanza mutakota azalaki kuna papa dia Lungana. Aye papa talangai na ye na apesi li solo. Papa lobi, ngai te wana tata leki. Ba tata ba mama. Tango toko buka ka mobeko ya mokolo na yenga. To ye baka. Letre moko moko na bakombo na biso ko longaka. Na ko pesa exemple neti ngai mama Zola Simpi. Kombo na ngai Zola Simpi. Kasi soki na buki mokolo na yenga, letre kobandaka kolongolela na suka. I ebandi elongwe. Lerna buki mobeko mosusu pe elongwe.
Eko bandela kana suka. Ti ili ozo continue kaka kubuka mokolo na mibeko ya mokolo na yenga. Ti okoma na lettre Z kumbo na yo kozala lisusu te. Ata oleli pa papa. Papa e ngana za yeko salela yo kombo na ezali te. Ba mibeko oyo tokubuka ka yango nde mutokozangisa biso likolo batata ba maman. Ba pesi biso ndakisa na mokanda ya nombre to tangi. Tata wana abandaki kokende kobuba kutanaki ne na zamba na mokolo na yenga. Bato bakutaki ye na zamba bamemi ye pa ya Moïse na ya Aaron na lingomba mobimba. Bayebaki ndenge bakosala te. Tokuti kotanga yango awa. Tata Nzambe alobi na bango, moto oyo fobo bimisa ye na libanda. Asamble nyonso bakobamba ye mabanga. Ndenge totangi moto wana ti akufaki. Pona nini? Atosaki te mobeko ya mokolo na yenga. Toleki na mukanda na biso ya Matayi totangi. Na Matthieu 21, verset 12. À 13, kuna pe kaka to yoki. Lisolo mususu ezali te kaka ya mokolo na yenga. Oyo ya Matayi, elekaki kutu na semene ezalaki mokolo na yenga te kasi. Bato oyo bakomisaki ndako ya Nzambe wenze. Ndenge biso tokokomisa tout à l'heure. L'heure kaka parti sosiale ekobanda. Wenza gambela sima. Mususu penza na katanda nzama zo ganga penza pona obenga muninga kingande otalo yogi skele penza otali na zawad kasi ler to longwe na banda kuna biso to lobi to ye na ndako ya nzambe to ye kokutana na tata nzambe na mata ikuna batu oyo bakomisaki temple na ye Nzamba silika kia balo la kiba mesa na bango, panza ki biloko na bango. Alobi ndako ya tata na ngai, ezali ndako ya losambu. Ngai te mutu na kumi yango to tangi yango wana mukanda na nzambe. Balobi nzamba silika, alobi ndako ya tata na ngai, ezali ndako ya losambu. Lelo ngai na yo tolobi nini? Lelo ngai na yo tolobi nini? David yazalaki na esengo, alobi nakozalaka na esengo. Tango balobi na ngai tokende na ndako na Nzambe. Ya kozalaka na esengo, po ayebile nakende na ndako na Nzambe na kokekutana na Nzambe. Tokobielaka na position nini mokolo na yenga? Ngai nde na ye. Basala misala na bona osala te. Ngande na ye, oya komeka koyeba. Tata mama, kasi letre moko na kombo na ezolongwa te. Mwana tata na biso na faki ateyaki biso lobi, eloko ya muke, lisumu ya muke. Leyo lobi yango moni, oyo, yango lisumu te, kasi na miso Nzambe. Tomona ki libota ya Israel. Ekotaki bowumbu na tina ya ndeke po kaka koko na biso Abraham akataki te. Batata ba mama tosala très attention. Tango yo ozomona te likambo ezali moke. Kasi pa ya tata Nzambe azali kotula ngo ndenge nini. Tosala très attention batata ba mama. Tango tokoyaka awa toyebike. Toye kati na ndako na ye. Tosala très attention. Soki te ba lettre ya ba kombo na biso moko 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 elongwaka. Mokolo yango lero banda kolela. Tata Simoni kimbanga koloba na ye biyo te. Okoloba nga nazalaki mosali munene. Nga nazalaki moyembi munene. Papa ngai so nayembi kaka koko so nazate kowale koyemba te. Papa boye, aoloba, aye bibi sote, batata ba mama,
kamwa moke tozala ki nangona mokolo na lelo kamwa lite ya moke o to bongisa ki na mokolo na lelo batata tozala na mayele nzambe ndenge to utiko loba ligi biso makasi lelo ezali mokolo na ye ya lobito pesa ya ngomo bimba pote ya bulisa ki mokolo yo to pesa ya ngomo bimba epai ya tata Simoni Kimbangu tango moni ofandi mutu pazo yela yo masengi na mabe papa lobi bengana ye satana ba bengana ye longwa kuna na lingi na ngate po ete ko sambisama ekozala kaka ya yo moko mokolo wa suka tata kozala kate mobala kozala kate mwana kozala kate kaka yo moko liboso ya tata Simoni Kimbangu okoloba nini yangwana moke tozalaki nangona mokolo na lelo tosilisi ye na kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santo amen totelema tobondela tusamba munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela tate towena mumazulu bika nkumbwa kuyo yazituswa bika kimfumukia kukiza bika luzolo lwaku lwavanga mavantoto bonso pe muzulu dia kweto kyalumbu utuvana kyo elumbu eki utuyambudila mfuka zeto bonso pe beto tuyambudidi batuvidi mfuka kututwala ni mumpuku muniko kanti ututani na mukiambi kadiki mfumu ye ngolo ye kembo yamfu mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela amen toseke nzembo bino libotali ya nzambe wa bomo bino de bino libotali ya nzambe wa bomo ndenge nini bokoki makanda ya ye bobosani misala ye alingaka o mabotama ye aponoko nzambe uta ebandeli ya koponoko yoko libotokoti ya mabotama so soki botamboli na ndenge ya ye mwinda mwa ye moko ngengela bino bino libotali ya nzambe wa bomoi ndenge nini bokoki makanda ya ye bobosani misala ye alingaka o mabotama ye aponoko nzambe uta ebandeli ya koponoko yoko libotokoti ya mabotama so soki botamboli na ndenge ya ye mwinda mwa ye moko ngengela bino ngeloko ki namoni ni tambulani elongo na baye na tieli bino mwinda mwanga mongengela bino kimya pe bozwa yango mabota maso mayebete banga bobongisa lolengelo ko inaboni mi tosami beko tambulani elongo na baye na tieli bino mwinda mwanga mongengela bino kimya pe
bota masoro.